Nous avons matinée de commis Boiteli de Fumukimbango à Botama le 12 septembre 1887. Mais le lot, Fumukusu n'a pas de Kamana Bango à 4 régions africaines. Il y a date le 9 mars 1889. Nzambe azali losambo te kasi Nzambe azali losala. Pour lelo ndete nyama mbisi mabele nyonso ezali fruit ya mosala. Likambo ya mabele eza masekite mambu mamiondo mangolo melina oyo tozomona awa eza ya mai na yo mabele oyo tokonyata eza ya to mangolo melina. Matondo mingi na bino bandeko balandi émission bayindo totelema ndena ngonga oyo toyebi ete bozomi penza ebele na ntina ya kolanda émission na bino. Émission ezokolakisa moto moyindo esika uti esika commune esika ali kokende pamba te à chaque fois toyambaka bangunza ezalaka na implice oyo bino bobakisamaka na yango. Ndena mokolo mwa lelo tokokontinue kaka na sujet na biso ezali likambo etali indépendance. Est-ce que Afrique vraiment na 21e siècle ezali libre tope mboka Congo ezali penza mboko ezwa lipanda nde toyambi lisusu moko ya bangunza na kati ya religion africaine. Religion oyo ezali na bokamba mi mfumukusu ke muzala pana na ngola nde topesi bango mbote epai wana bazwami mbote na biso ngunza lutete. Mbote ndeko mopanzi sango pe mbote na bandeko balandi banso na kati ya émission na biso. Ngunza lutete bandeko no pe bangunza kobana na mokonzi na bino bandeko no bangunza bosali défilé mingi na émission bayindo totelema kasi pasi pe mawezali mboka na biso toyebi ke chaque le 30 juin to célébrera fête ya indépendance. Epai wana toyebi tozana bate belé babundaki batangisaki makila na bango po mboka na biso ekoma libre. Mais bino bangunza botelemi na kati ya religion africaine kobana na mokonzi na bino bozo boya kondima ke Afrique eza libre Congo ezwa nango lipanda te ngunza lutete. Bandeko bazolanda bino bandeko balandi émission bayindo totelema bazana posa bayeba. Est-ce que bino bozala ba preuve tangible ezolakisa ke Congo to pe Afrique kino lelo colonisation zalika kokoba to ezaka na maloba kaka ndenge boyaka kaka boloba na bino. Matondo mingi ndeko mopanzi sango motuna na bino to sepeli ndenge bandeli mpamba te bino mombo sipi koloba ete mawa solo kino lelo Congo ezali nanu indépendante pe Afrique nyonso nanu ezwa indépendante pamba te soki tozali bongo indépendant pasi oyo ezali ko beta bandeko bayindo na kati na mabele na ya bango mbele ezali te biso nyonso tokolika ete tozali ko vivre sort moko awa na kati ya mabele na biso ya kokakola ezali te ndeko mopanzi sango tambi tozali kotalisa bino ete Congo nanu ezwa indépendante pe Afrique mobimba nanu bazwi indépendance te. Ngunza wana ezaka na maloba biso za na posa ba preuve ezolakisa ke bomone eloko boye bomone soki juge azolinga condamner mutu ezaka partir so lingo kofunda mutu foza na ba preuve bino boya kofunda bozoya koleka koloba ke toza liberté. Mais eloko ni ezolakisa ke o ata biso pe ba congolais so totali to mona ke oui effectivement kino lelo Afrique eza liberté to Congo pe eza pe liberté. Matondo mingi ndeko tambi tokolikia soki tokotalisa bino ete Afrique ezali liberté ntina monene oyo biso tozali koyela awa ezali bongo yango wana bonsomi na message ya Fumukimbango oyo yaki pona kobikisa biso oyo bandelaki na éveil ya conscience ya bandeko bayindo tokolikia lokola bongo tokomi na ntango ya Fumukimbango oyo ezali bongo ntango ya bayindo ntango bozali kosenga biso ba preuve tokolikia ete lokola ezali bongo tango ya Fumukimbango oyo ezali bongo tango ya bosolo to lekaki yambo pona oyo ezalaki bongo bosolo ya yambo pe tokoti na eteni ya bosolo ya mibale oyo epai wapi buku oyo ezali buku esalamaki na ba ndeko mindele to pe ba impérialiste bandeko ya Occident
oyo basalaki biso mafongo to pe likopa likita na bango lolenge nini oyo bakokanga biso bakozangisa biso bonsomi ete bakosala lokola tozali na bonsomi kasi ezali bongo bonsomi te bango bakei me batikali na makanisi na bango oyo balatisaki biso nde bongo bosongolo ya mibale elobi ete voici les programmes des impérialistes envers nous tokoliki andeko tambi tango bozali kosenga bongo bapreuve lokola ezali tango ya mfumu Kimbangu oyo kombo ya Kimbangu elakisi ete mozipoli ya mayema bombama ndetina o wana message na ye oyo biso tozali kolanda na nzela ya mfumu Nkusu oyo ezali bongo éveil ya conscience ya bandeko bayindo ndenge bosili kotuna motuna soki tozwa lipanda biso tolobi ete tozwa te mpamba te tozali ya kokangama na molimo pe na mosuni. Alors beaucoup banani basaba otera beaucoup nkunza lutete matondo mingi ndeko tambi yango tolingi totangela bino kasi tozali kotalisa ete na programme oyo mindele basala pona ko maintenir biso na pasi pona ko sala biso zunguluke ndenge to koloba ete okanisa batikile biso lipanda mais tozwa te mindele basoutenera biso na bamakambo ebele basala sous programme mabe pona biso matondo mingi ndeko tambi oyo wana tomonaka na mwa elembo lokola bazoko sala mais oyo ebombami kati na bango oyo balakisa te yango nde totalisa bino awa buku oyo tango basalaki makanisi na bango nyonso uta 1888 nde epai wapi tokolikia tokotalisa bino bango titre buku yango eza nini ngunza charte de l'impérialiste bolimbi sitoko songo bandeko babendela biso yango bandeko balandi penza bakoka komona bandeko balandi émission bayindo totelema buku oyo ngunza lutete mutaye nango charte des impérialistes azolinga alakisa maye oyo ebombami na kati ya buku oyo matondo mingi ndeko tambi nde bongo na charte de l'impérialisme tozali kotanga ndenge bandeko na biso ya loposo pembe bakangela biso na molimo pe na mosuni awa bazali koloba ete la commission constitutionnelle ayant siégé dans une des capitales du monde du 18 juin au 3 juillet 1888 a proposé ce qui suit. Tous les impérialistes du monde, par référendum constitutionnel organisé le 25 août 1888, ont adopté préambule Balobi programmant notre adhésion à la charte de l'impérialisme et à la déclaration universelle des droits de l'homme. Impérialisme, soucieux de maintenir les pays du tiers-monde dans la misère, la division, les guerres, la confusion et l'anarchie, affirmant notre détermination politique, économique, sociale et culturelle de nos pays en vue de mieux les exploiter et les piller. Ngunza sukana wana namoni banini za none belé makita oba bindele nde basalaki ba résolution bakangaki na kata makita na bango nde yango ingeta yango wana tozali kotalisa bino ete mundele po a maintenir biso po atia biso na état oyo tozana ngo lelo état ya baguerre ya misère ya souffrance ya kokabwana kabwana ezate ayaki na mbala moko kasi afandaki elongo na baninga na bango po bayeba ete miel oyo bayako kuta awa bakosala ndenge nini nde yango tolobi ete yambo esengeli boyeba ete tozali na captivité spirituelle tozali ya kokangama na molimo ya mibale nde bongo ba système politique oyo tozali kosalela oyo eza ya bango oyo ezali kobala na te na lolenge na biso ndele déjà akenda na ye tolobaki yango malamu système politique mais lelo atosomona tozana bakonzi ya bayindo na bayindo mundele akenda kala nkonza lutete nyonso kaka bolinga kolatisa kaka ye matondo mingi ndeko mopanzi sango
yango tolobi ete kasi tozali na bato mayele soi-disant mais lokola bakotaki na bautaki na école wana occidentale même système lolenge batangiselaki bango epai wapi ete référence ezali kuna place bautaki nde bongo sikoyo lokola bango kuna bapiégeaki na tina o wana bayindo bazoko akotambwisa te bayindo bazoko akozanga koyeba ete nyonso bakosala esengeli soutien spirituel moko songolo ezala lokola tozali ya kokangama na molimo nde bongo bazokoka te kotambwisa mboka parce que bato wana nyonso balekelaki na classe to pe na baécole occidentale nde bango wana bazokotambwisa biso or bango pe bazali ya kokangama na molimo pamba te bakei na bascience oyo ya bango kuna oyo epai wapi ata oza na elembo ya kibokonzi ya ndenge nini okoka kosala te pamba te yo bimi subordonné na bango maître bango mutu nyonso alandaka kaka mitindo oyo maître azali kopesa tala esika tozali ndeko tambi nde bongo ozokomona biso tozali toujours maintenir na balolenge oyo tozali lelo alors tant tozali koyebisa bino ke aucun pays na kati na Afrique awa azali indépendant te indépendance tozwa te ba indépendance bapesa biso ezalaki hypothéqué basalaki biso zunguluke bakei me bakete batikala pamba te bayebaki ete ata tokei me lolenge to formele bango lolenge to tikeli bango eza lolenge na biso nde bakolo lolenge o wana tala place mpasi na biso ezali bandeko balandi émission bayindo totelema bozola na ngunza lutete wazali moko ya bangunza na kati ya religion africaine wazali na bokamba miamfo mokoso ke mzala pana na ngola nde na bandeko bozola na biso bisika ebele ba numéro ezali affiché wana ba auditeur to ba auditrice ba reçoit libako la nation na nzela ya radio bino bokoki kobenga biso na 082 319 22 25 082 319 22 25 topé na 089 73 29 974 wana ezali numéro ya bappel topé ba testo nenga rozobenga bokokota bokosolo bokotuna mutuna ngunza lutete ko yanola bino pe testo na bino ke komela biso atokotanga yango ngunza lutete balobi eloko nyonso ezalaka na mabe nango na malamu nango oui totangi abolobi ke lelo soki lelo Afrique ba guerre toni mboka mibimba mokili mobimba ya bayindo esake mundele moto asala ba mabongisi na ye ba système politique olobe éducatif lelo eza ba système ya mundele mais ozotanga kaka ba effet moko négatif mais eloko nyonso ezalaka na malamu nango mais ba effet positif bino bangunza bozala pe na courage te ya kobimisa ndak c'est un ba système éducatif lelo soki mundela yaki atengunza lutete tozomona ozotanga ngunza lutete bele ya bato pe bayebi bino botanga pe kelasi oyo mundele bino bozoboya elamba bolati ya mundele ngunza lutete ya za na telefone soka kopesa numéro ya nini mais eza ba effet moko positif o peut faire bo soutenir yango bolobelaka pe yango soki mundele lelo ayaki te tolingi tozana ba telefone te tolingi tozana ba condition ovanda kala banda ko moko matiti mais lelo tozana na plateau ya RTV ça ba matériel nyonso ezingeli libisoa eza mundele ngunza lutete ma tono mingi ndeko mopanzi sango tambi tokolikia bolobi malamu kasi ekozala malamu lokola pe tozoko kundula mayo ya biso toko dévier penza débat na biso te kasi toko talisa bino katanga bozolo ba yete ndeko lutete ngunza lutete azana telefone ndeko lutete ngunza lutete akopesa numéro na ye to pe atangi kelasi matondo mingi kasi motuna na bino tango bolobaki ete soki tozali indépendant kasi bilamba oyo biso tolati solo ndeko tambi tokozonga pena sima mingi te kasi tokotalisa bino ekozala malamu toyeba histoire du textile ebandi wapi tango balobi première civilisation égyptienne na kati ya civilisation égyptienne kuna nde epai makambo nyonso ebandaka l'Afrique est le berceau de l'humanité na kati na Afrique nde nyonso ebandelaki kuna mundele azipa nyonso positivité ya biso alobela yango te yozo lukanga na lobela positivité ya mundele mais soki ndeko tambi lelonga na kotambola na téléphone soki pe na kolata bilamba mais po eza ya biso moko téléphone oyo lelo mundele yazo sala yo muni mundele mutu yazo sala mais to kota bien na ba site internet lokola lelo to komi na ba monde wana oyeba batu ba créer mingi kasi to kotalisa bino ete soki biso yazo sala téléphone parce que matière première lelo soki to zana ba guerre mais guerre à coltan yango bazo sala téléphone hein biso awa mais to sala ka coton babilanga coton pa biso ezate alors bango baya kozwa ka soki basali baye nango epai na biso poto somba alors elamba nanga na sombaki téléphone nanga pe na sombaki alors kotangela ngate za ya mundele
yesu ka sala ki azanga ki esika côté là ici comme on ba Égypte mais lelo Égypte tout le monde les Égypte ça arabe matondo mingi ndeko tambi soki tozongi mingi pena na sima na histoire toyebi ete tant tozoba ke première civilisation égyptienne ne pas iwa pe sengeli toyeba ete Égypte wana ya bandeli Égypte abata mayele oba lobela ezaka ya bayindo mais voilà ya bayindo lokola yo na ngai mais lona kila setanga makate ngunza lutete batangisaka me basirvolaka kala basirvolaka kaka pamba te kuna bakolobela yango mpenza te pamba te moyindo akofungwama miso tozonga na kati ya manik na mama otolobelaki ya indépendance botangaki charte de l'impérialisme nini ya yambo ya mibale alors epai wapi mfumu kimbangu ntango ye ayaki mpo asikola biso alamusa biso abikisa biso na molimo mpe na mosuni nde epai wapi tokotala na kati na makita nyonso oyo mindele basalelaki biso olieke ezala bandeko bayindo na kati ya kozanga koyeba na kati ya lolenge oyo batikeli biso ya système oyo batikeli biso bandeko bayindo lelo bazo kozanga kotosa badirigant politique na bango mais bazo kopesa bango kaka bafoti oleba esengeli tofongola bango miso mpo bayeba ete eza foti na bango te système oyo nde bazokumbela bango nde yango moto ezobebisa bango pamba te badirigant politique na biso bazangi soutien alors tokopesa conseil na bandeko bayindo ete balanda nanu tango oya mfumu kimbangu tango eleko oya bangunza baye koloba nini koba nanu bandeko balande miso bayindo totelema bosolanda biso buko ngunza loteta zotanga ezali mibeko ba mindele bavanda bayokana atako bango bazate bakitani na bango bakokaka ko maintenir Afrique na passe nde bango na tango bosola fumu kimbangu ne bamemeli biso yango na tina kotanga o bozolanda biso ba numéro ba appel to pe ba testo na nzela ya radio bino ba auditeur bokobenga biso na 082 319 22 25 to pe na 089 73 29 974 mituna na bino ke komela so de retour na ngunza lotete bo continuer ko benga pe ko koma matondo mingi ndeko tambi tokolikia tozotanga na section 1 des dispositions générales. Article 1. Aucun pays du tiers-monde ne peut constituer son État souverain. Article 2. Tous les pays du tiers-monde sont divisibles et leurs frontières déplaçables selon notre volonté. Donc, on a volonté peuple les a raté. Yabango. Les années volonté mindele. Bozoko yokango. Po bosinga biso ba preuve. Na article 4. Tout pouvoir dans les pays du tiers-monde émane de nous, bango ba impérialisme, qui les exerçons par pression sur leurs dirigeants, qui ne sont que nos marionnettes. Toujours que na lombango, section 2 du régime politique. Seul un gouvernement établi par nous est légal et démocratique. Tout autre gouvernement non ici de nous est illégal et dictatorial, quelle que soit sa forme. Donc, à ta population a voté, mokonzi wana, hein? Mokonzi wana qui population qui a voté ba député, na ba député ne ba bimisi premier ministre, hein? Ba obo sa bimisa ba député belé. Donc ceux qui mondela s'appelle na bango tata bino bosala ki ba faute, donc elingo lo bakeza nango ni le fait. Ah, matondo mingi ndeko mopanzi sango lokola bosenga ki biso ba ndimbola to pe bosenga ki biso ba preuve tozali kotalisa oyo bango bakanga na esika biso to pesa ka ba dirigeant na biso faute mais to yebake lolenge oyo bakambelaka et surtout lokola bazangi soutien spirituel et surtout ndenge tozo kotalisa bino kete biso awa na Afrique ko banda na ba konditi na biso population tozali na captivité spirituelle preuve aneke nani akososola nani tozo kotalisa bino ba preuve oyo bino bosenga ki biso bomoni ete ata quelle que soit forme ya gouvernement et kobengama jamais démocratique soki mundela ndimi yango soki andimi yango et surtout soki euti epai na bango te bapesaki likanisi te batiaki maboko te so babilo balobelaka yo tozo soutenir peuple boye ça nongaka lokuta te wana ezalaka kaka lokuta oyo wana ezalaka po balobi bien bakobanda kodivize biso bakobanda kokabula biso na système na bango oyo bango bakanga ete diviser pour mieux et régner. Bazoko ko bango mais bango bazate na musika. Wana slogan au mondela tambola kana yango ya ko diviser bayindo pona ya a continuer ko. Mais bayebi ke soki to sangani parce que mfumu kimbangu tango yaki azali ko lukela biso bolamu. Tango azuli ko tozo bonsomi poto zonga ndenge to bandelaki na e bandeli. Preuve ane ke tango nazo bagete tozala ko kangama
molimo tozonga nanu mwa moke na ba preuve kaka obino bosenga biso tozali na discours ya roi Léopold II awa tango bango bakei na conférence à Berlin kuna epai wapi bazwaki mikano bakonsultaki mutu moko te pamba te awa bayindo bazala te na conférence à Berlin bazala te bakonsultaka biso te preuve aneke yango balobi awa na buku oya charte de l'impérialisme tango bakei na conférence de donc na pays ya tiers monde ezoloba kaka bango nde bato bazali mi bakonzi pe bazali kokonza or biso sikoyo kokonza wana yango tozoko boya donc bino bangunza bolingi bayindo bango moko bamikamba me mais tango yo lobi ke tozali indépendant indépendance c'est le bini il faut kozala libre ya komisala nyonso bozali nango pour ça mais biso est-ce que balobi bien awa gouvernement moko te soki outi na maboko na bango te na maturité te ya komikamba penza maturité o wapi susu yo je sais ngunza le tango komona kaka biso bamakambo nyonso fo mundela ya ba dialogue nyonso fo mundela ya omoza kite tozana tokoli penza mais awa balobi bien ke ba ko considérer biso kaka lokola bana ya mike tata to tala susu ndenge balobaki na biso lokola bosengaki ba preuve ndenge ni bazwaka biso buku nani oyo tolobi ezali bongo discours ya roi Léopold II tango bayaki awa tango bazwaki mboka tango bakabuli na conférence de Berlin epai wapi oyo ezalaki lokola fief privé na ye tolobi bien privé parce que roi Léopold II roi ya Belgique mais oyo ezalaki lokola na biso bato na banyama na mabele nyonso ya ye dans lokola lopango na ye ne na mona ke voilà peut-être ça na lopango do roi Léopold II Congo saka lopango na ye ya ye moko alors tango azoko tinda ba premier missionnaire awa yoka ndenga lobaki na bango soyez les bienvenus dans cette partie du Congo belge. La tâche qui vous est confiée à remplir est très délicate et demande beaucoup de tact. Prêtres et pasteurs, vous venez certes pour évangéliser, mais que cette évangélisation s'inspire de notre grand principe, avant tout les intérêts de la métropole. Mbuzo tete bozo continuer. Bandela nan to moni ke esika mo bozo tanga kombo ba pasteur na ba prêtre kuna. Kasi ba premier missionnaire o bayaka. Tango amonike bato wana basambelaka pe nzambe tu consort alors d'où pona kozwa bango na molimo nano atindelaki biso bato yambo bayaki ba premier donc tango balobi ba missionnaire il faut toyeba ete missionnaire ezali homme en mission bayaki mission mobimba alobi bien soyez les bienvenus dans cette partie du Congo belge. La tâche qui vous est confiée à remplir est très délicate et demande beaucoup de tact. Prêtres et pasteurs. Donc, il faut pas avoir la tactique. Vous venez certes pour évangéliser, mais que cette évangélisation s'inspire de notre grand principe. Yabango, avant tout les intérêts de la métropole. Donc, il n'y a pas awa et c'est intérêt à Belgique. Roi Léopold II. Azo kopesa ba recommandation na ndenge ba kopesa la matière ya awa. Tolanda malam. Balobi nini awa na but. Ya roi Léopold II awa. Le but principal de votre mission n'est point d'apprendre aux nègres à connaître Dieu. Ils le connaissent déjà depuis leurs ancêtres. Ils parlent et se soumettent à Nzambian Pungu, Mvidi Mukulu, Mungu, à Congo, Nzakomba et que sais-je encore. Ils savent que tuer, voler, coucher avec la femme d'autrui, calomnier, insulter sont des mauvais actes. Ayons le courage de l'avouer. Vous venez non pas pour leur apprendre ce qu'ils savent déjà. Votre rôle est l'enseignement de faciliter les tâches aux administratifs et industriels. C'est-à-dire que vous interprétez l'évangile de la façon qui sert mieux nos intérêts dans cette partie du monde. Nakoli kabosenga biso ba preuve. Bo keneko te yakuna bonzambe oyo ezoko pesa bongo bomengo nanga bula biso. Tango alobi ke bayindo bayebaki deja nzambe babengaki nzambe mpungu vidi. Donc lingo lobake so to lobi na muta lobi nzambe mpungu. Muta lobi vidi mukulu, muta lobi nzakomba, muta lobi akongo mongali. Na muta lobi Yahweh. Balobi eloko moko te. Balobi eloko moko te. Soko longo akombo nzambe. OK, soko longo Yahweh bakoko na biso babelaka Yahweh te. Omoni? Awa roi Léopold bien alobi yango atangi na balokota na biso nyonso. Bakoko na biso babelaki Yahweh te, mais elingi kolobaka ndakisa na kolobaka biso lobengaka nzambe bango babengi Dieu. Biso lobi ke nzakoba bo babengi Yahweh. Ezaka mutu moko mais na bakombo ya bokeseni. Solo bonzambe lobi bato na lokota na bango. Bango tango balobi Yahweh, ba pesa bino explication ya Yahweh.
H bango mo bayebi code nango wana kasi biso tozotalisa bino ete roi Léopold II azoko loba pe azoko confirmer toyebaki déjà nzambe non na bangunza na Léopold II boyebi ke Yahweh na nzamba mpungu baza esprit moko te baza esprit mibale ya bokese ya bokese ni oya bango ya ngambu na bango oya biso ya ngambu na biso tala ndenge ya détaillé oya ngambu na biso mais lelo mboka mu basobela Yahweh le babelela nsakomba kasi epai wapi tolobi ete toza ya kokangamana na molimo ntango tozoba ete toza na captivité spirituelle mfumu kimbangu nde ayaki po abikisa biso alongola biso na ngambu wana ya boyinga oyo tozalaki nango ya kokangama na molimo po ete basikola biso tozonga tozala bana ya solo tozongela bonzambe ya bokoko na biso mpamba te bango bayaki po badevie biso nde po bongo babotola bomengo oyo nyonso oyo ezalaki epai na biso nde tina wana ntango bosengi biso bandimbola ntango bosengi biso bapreuve tozali kotalisa bino tala oyo mundele ye moko alobi roi Léopold II ntango bayaki bakuti biso ete toyebaki déjà bonzambe botata mokeli tozalaki na yango alo lelo nakati na kolandaka ba biteni mususu wana nde yango ezokosenga biso bayindo na message ya mfumu kimbangu parce que oyo tozali sikoyo eza ntango ya mfumu kimbangu eleko ya bangunza mbuza lotete bandeko balandi bokontinue kobenga banimero eza affiché wana bokomela biso bobenga biso bino bauditeur na 082 319 22 25 082 319 22 25 to pe na 089 73 29 974 mbuza lutete tolingi to mutuna ekomeli biso euti pa bandeko mingi na Angola balobi soki bino lelo bosolobelaki roi Léopold II ayaki mpona koevangelize biso mais lelo après liwa bino bangunza boza incapable kolakisa bayindo après liwa soki bakokende wapi mais mundele na makambo boloba elokuta ayeli bayindo espoir après liwa soko salaki malamu okokuta na nzambe na kolo Yesu na lola soko salaki mabe okokende lifelo okokuta na satana okopela moto mais pour na bino banguza bino olobi ke makambo no sosai lokuta ebele pe bato bakoma kolanda bino pamba te lelo mfumu nkusu na ville province ya Kinshasa za na 550 ngunza chaque ngunza azana obengaka bakilongo to pe ba paroisse donc mfumu nkusu na sima na ye azana bato ebele bato bamola na enseignement na bino so ebele ya bato wana après baliwa na bango sort na bango kozala nini oh bino bosobo ya makama mundele po lola pe mundele mutayaki na yango ma tondo mingi tango bozali koloba ete mfumu nkusu azali na 550 ngunza na sima na ye pamba te bayindo bakomi kososola pe eza bongo tango ya mfumu kimbangu solo ba oyo basosoli nde bazali kolelanda po eza tango ya bayindo pe tango ya mfumu kimbangu tokoliki ndeko tambi tango bozali koloba bazali kobelela nkolo Yesu eteni wana tozoko linga peza te bosimba yango mingi pamba te ye moko Yesu na buku na bango na Biblia balobi ete alobi ete ya yaki kaka pona mameme zomi na mibale oyo ebunga tokolika pona 12 tribus d'Israël na Matthieu 15:24 alors le solo est lola oyo so bamundela ye na lola mais mokili oyo eza ya nzambe ndenge bolobaka mokili oyo eza ya nzambe alors Yesu akoyela bato lola ndenge nini lola eza yi wapi mutu soki akufi yo kanisa kendeke wapi nzoto ya musuni nde mutu ekufaka mais molimo ekufaka te molimo kokende wapi soki ekufi te molimo ezalaka kaka ntango tolobi tata mokili asalaka susu milimo te pamba te milimo oyo si asala yango kaka esalaka nini ekendeke pe ezongaka soki nzoto ya musuni ekufi molimo eke kozela nzoto mosusu ekokende bana lokota balobaka nini réincarnation ndakisa tokotalisa bino ete mfumu kimbangu soki bino bolobaka ke akufa te lelo ntango bozomona mfumu nkusu wana aye po asala continuité ya œuvre ya mfumu kimbangu mais carrément yango na loi d'incarnation azoko incarner mbala moko mfumu kimbangu molimo oyo eza pa na ye mais akoya susu te na nzoto lokola mfumu kimbangu azalaki nango alors ntango bino bozoyebisa biso te lola ezali wapi bino nyonso bangunzo oyo ozaka po ongunza lotiti oza na kati ya mabele ya Kinshasa tous les 550 ngunzo boza kaka na province ya Kinshasa bino nyonso bozokwara ke mokitani direct ya mfumu kimbangu na message ya 1921 ezali mfumu nkusu yango bino nyonso boza na nsima na ye ma tondo mingi tata tambi tokoyebisa bino boye tokoliki ya lelo banso oyo tozolobela likambo ya bangunza pamba te tozokolanda bongo matambe ya mfumu kimbangu biso banso tozali bandeko pamba te tozali bongo mbinzo oyo tozali kolia nkasa moko tokolika ete
solo ezali bongo kasi ceux qui bokiti na terrain bo vérifier na ndenge batu oyo bazoko panza sango ya lobiko bayindo oyo bazali koloba ete tozali biso nyonso na nzila Congo matondo mingi toboyi te mais ceux qui bokoti na bozindo bino mo bokoyeba ete réincarnation oyo toyito lobela na minute oyo nani muto azoko prôner vraiment kombo ya mfumu kimbangu pe kolanda matambe na bango nguzo lote tulomonaki ba buku eza pena mo mingi bazotalisa biso bangonga na biso ezali penza nanu soki bokoki kokoba kosolisa bandeko balande miso bayindo totelema na mai o bango bayebaki te matondo mingi ndeko tambi mopanzi sango tokolikia ete lokola tolobaki tozali kokangama na mosuna ya molimo tozama ite na molimo mpona kotalisa ete bango mo bindele bayebi ete bayaki mai o basalaki elongo bani te tozali kotalisa bino mpo bosengaki bongo bapreuve ya indépendance mais azotalisa sikoyo sur le plan spirituel awa kaka ye bongo roi Léopold II na mitindo oyo aza kopesa epai ya baprêtre na bapasteur bayaki ya bapremier missionnaire alobi na bango ete enseignez-leur une doctrine dont vous ne mettrez jamais vous-même les principes en pratique. Et peut-être, s'ils vous demandent pourquoi vous vous comportez contrairement à ce que nous faisons, et s'ils répliquent en disant qu'une foi sans œuvre est une foi morte, fâchez-vous en appliquant les fouets, tout à l'heure répondant, heureux ceux qui croient sans protester, et ceux qui croient sans avoir vu, ils seront fils de Dieu. Tokolikia binomoko na asiri bozoko yoka. Donc balingaki te to fongwama misu. Balingaki te to fongwama misu pona nini? Pamba te bayebaki ete bayindo déjà bayebaki bonzamela bango lokola bazoko kende na kobungisa biso na ko dévier biso. Nde bongo binomoko boyoki ete batalisa biso te. Oyo esengeli kasi batalisa biso muzalo tete ingeta tango ba message ekomeli biso euti epa ya mama Rebecca na espace ya Grand Kassa bito tuna bino lisolo ya lola mundele ne muto abeta yango mais comment fait-il ya beta lisolo lola mais ba guerre nyonso eza na kati ya Afrique yimto za la base ya ba guerre wana alingaka lola to alingaka lola te ma tondo mingi ndeko mopanzi samungo wana zali message ya mama Rebecca toko yanola epai ya mama na biso epai ya zali soki azali kolanda ete solo lola lisolo ya lola mundele muto ayaki nango pamba te apesaki biso ka ade makanisi mais lola yende ayaki komona lola preuve ndeke alingi kotika biso te yango azoko mema biso na état oyo tozali lelo alingi kopesa biso bonsomi na biso te biso tolingi totika la libre to vivre to mela miel oyo ya biso moko. Maman Rebecca esengela yeba tango batalisa biso lisolo ya lola balakisa biso soi-disant jardin d'Éden ete epai wapi nyama azofanda esika moko na moto malala bitabe banana pe nyonso wana o na makanisi soko kanisi wana bitabe malala anana nyama bafandi wapi na mabele aloyoke koluka lola eza wapi ceux qui ont le bananga sur l'ifelo mais l'ifelo ezali bongo bango nde batie biso na l'ifelo pasi o bakonti biso pasi o bazoyo kisa biso donc ezaka babalola ki histoire hein nde bongo biso bayindo to bake lolo eza biso lolo eza na mokili pour la bilo bangunza lolo la l'ifelo ceux qui to sosoli bino eza ba système ezali système mo ndela yaki nango or ceux qui ozo vivre mieux oza na lola ceux qui ozo vivre na pasi na misère kasi oza na l'ifelo po malala bitabe okene kolukango wapi te ne awa place tozali place tozulaka malala na bitabe na banyama tomona yango awa nguna zete ba message zo continuer ko komela biso bandeko ba numéro yango ezali affiché bo continuer ko benga pe ko komela biso tozwi papa Joseph na Kolwezi alobi ngunza zete do monyo na debuku awawa moko zo lobela makambo ya discours a roi moko makambo ya des impérialistes c'est lo bino banguza bolingo lo baketo kangama na musuni pe na molimo ingeta yango moni tozoko pesa na charte de l'impérialisme kuna eza ba système politique oba ya batiela ki biso wana musuni na molimo bino mo bozomona ndenge roi Léopold II awa ayebisi ba missionnaire na bango batindaki awa ete balakisa biso bonzambe te po toyebaki yango uta bokoko na biso alors preuve aneke tangu yo zomona ozobake bato bazobela yawe bazobela kingandi donc mangomba nyonso wana ya ba paya tolandaki tozoko prôner bongo bonzambe na biso te alors bonzambe na biso eza na nzela ya mfumuki kimbangu
yango tango tozo ba ete toza na tango mfumu kimbangu ba indo baso message toza nango yango wana yo ndeko oza na église de réveil yo ndeko oza na église kimbangisi yo ndeko oza na protestant biso tozo considérer mo payate tozo considérer mo indo biso na yo tozo vivre sort moko ngonza lutete tokoba totanga ta des messages pamba te bazo sineli so venir mission na biso komi na suka ngonza lutete botika koboya mundele wona zali ndeko atie kombo te mabengi na komeli biso na ngola mundele azali mutu malamu yende mutu afasone biso moko atie kombo ndeko kibwenge pe kaka na ngola alobi te ngunza lutete boza na réseau pamba te soki Afrique eza na mikakatano boye ezali penza mundele mutu azali na base na yango oza na raison mais bopesa biso ba piste ya solution ekosala biso bayindo to kwa kolamuka ma tondo mingi na bandeko na biso na ngambo ya binola solo po ezali tango ya bosolo solo po moyindo azokomona pasi esengeli balanda nde bongo tokoyanola na bandeko na biso epai wapi bazali solo bopesa raison na bopesa tort kasi tokolikia matondo mingi na baye o bazoko comprendre sango pamba te message oyo tozana ngo eza message ya mfumu kimbangu ezali tango ya bayindo ezali tango ya mfumu kimbangu eleko ya bangunza nde bongo message mfumu kimbangu ayaki nango ezali pona biso nyonso bayindo ete na babisika tozali plus sa solution ezaka ka moko ya mboloko tozali ko ya kokangama na molimo esengeli tozonga na bonzambe na biso epai wapi biso nyonso bayindo totika kobelela banzambe ya bapaya tozonga na bonzambe na biso boyoki awa na eteni ya molimo totalisi ndenge roi Léopold II azali conscient ete soki boke kotalisa bango bonzambe na bango basi bayebaki yango likama bonzambe bosimila bango mingi te mais bozala na batactique ya kodévier message ya bonzambe mpo bango balanda preuve ane ke biso totalisi bino ete biso bayindo piste ya solution ezaka ase moko soki na une grande partie ya bayindo tokoti na kombo mfumu kimbangu tozokobelela milimo ya bakoko na biso na kombo mfumu kimbangu tokolika ete tobandi kozwa déjà partie ya indépendance parce que o wana eza soutien mpo na biso bokomona bino moko ete baguerre oyo bakoyela biso makanisi oyo bakoyela biso milimo ya bakoko na biso ekopesa yango ntango te parce que nyonso esalamaka ezalaka avant tout ezala physique il faut ezala nanu spirituel or na spiritualité kuna ba esprit ezotala ezokobunda na pamba te tango tozoba eza tango ya bayindo tango mfumu kimbangu molimo mfumu kimbangu nde mutu ezokolamusa ezako zipola maemaso ebombamaki oyo nyonso eza biloko esalama utakala bato mosusu mpe bayebi yango me bazwi courage ya koloba yango te mais lokola biso toza baponami tozokolanda matamba mfumu kimbangu tango nango ekoki mfumu kimbangu ayaki mpo asikola biso soki pasi ezalaki te mbele mfumu kimbangu ayaki te tango bino botibe makambo ya indépendance mais na tango mfumu kimbangu kaka yende mutu amemaki mupepe wana nyonso na ba 1960 ne ba 20 ya ba indépendance esa nini eye mais tozwa ba indépendance te biso nyonso tozwa lipanda te voilà lutete totanga message moko pamba te bazosinela biso bandi koshite mpenza bandeko mais ata ko émission esili bokontinue kobenga mpe kokomela so na banimero ezali affiché ngunza lutete tokopesa nimero na bango ya telefone tango tokopesa yango bozwa bokontinue mpe kobenga bango kokomela bango bakoyanola bino bayambaka telefone na ngonga nyonso ngunza lutete ndeko Jean Pierre atini totu na bino message nini atini testo o alobi po na bino selo bangunza religion chrétienne na religion islam eza malamu to eza mabe po na biso pamba to kombina na suka ok ndeko ba religion na mibale pa ba yindo po yongo mutu kangi Afrique mobimba batu na eteni na bango donc lokola bolobika bongo ezali pe bongo pamba te religion moko te ekoya po na bolamu na biso oyo biso tozokobelaka ba esprit na bango te na islam na yango chrétienité na kata islam ba milimo wana baza ba étranger pa ya ba yindo ingeta ndeko tambi tangu yo zolo ba ete yo zali chrétien te o baza ba chrétien za ba bindele bino bozalaka ba christianisé na eteni wana sengeli boye ba sénégalais entre chrétien et christianisé effectivement ba chrétien za bango ba christianisé biso pote biso nde ba kotisaki biso na oya ya bango alo biso tozalaka ba chrétien te biso en vrai dire sengeli tozala na religion la biso religion kimbangiste nde epai wapi tokotalisaka bandeko kimbangiste ete tango basimba kaka bible toyaka te awa tofinga bango kasi toza na tango ya bosolo mpo baza bandeko na biso na bible ne selo bino bango ze bomi nde mpenza bayindo na Coran esika nde mpesi tokufela yango wana esika tokufela mpenza yango wana so mpo na bino bankunza so totiki bible na Coran buku nino bokolakisa biso tolanda to bando osalela ingeta ntango nyonso tolobaka ete message moto eprécédaka
buku esantu bino kaka message ngunza lutete mais ingeta to jama matonga message ya kopesa bino ba o bazolanda ba écriver ba bandaka kokoma pamba te ba o bapesa ki musala o wana ba yeba ki ko comprendre te ete oya ye nde mutu akoya na message ngai ya bango ezalaki ba Pierre ba Jean bazaki inspiré pa Nzambe nde bakomi ya bino ekomi te bango te bakomaki mutu mususu mutu akomaki Constantin le Grand tangu eleko na ye kokaki amonaki ete sengeli asangisa bato wana nyonso nde bongo basangisaki mai o Pierre alobaki mai o alobaki bakangisi nde bongo basalaki buku le wana Yesu asasani asi aleka donc ya yaki na message après batikeli kokoma na sima ndenge moko message tangu nango nde yango même bokeseni ezali entre Bible na babuku mosusu po Bible nyonso alaka ekokisamaka alaka ke na ntango ya suka mibali babana kobala na basi bana kobala na mwa lombango ngunza lutete tozomona mpe yango matondo mingi kasi soki tozali na bososoli bonzambe penza ezali kosala kati na biso to comprendre ete tango yozoba tango ya suka kasi eza apocalypse soko ozwi Bible ofiyete eteni ya suka ezalaka nini apocalypse soko aussi c'est apocalypse nini so ezali nde bongo yango tobi eza tango mfumuki mbangu pamba te buku maema so balakaki na Bible sani ekokisami mibali na mibali kasi beaucoup mosala contraire ya tata fin du monde obino bozoboya yango tolingi to mais fin du monde ekozala te eza fin ya système ya banani ya mindele Occident komo kende na suka na ye anuni or ke lokola anuni azela elekola ye tango ekoya soki pe ekozalaka donc tango anuni esengeli Europe ezala effacé omoni gloire na ye esili ngunza lutete bandi yango bomoni orient ebandi komata émission baino toyebi na banda ko kita ezali kolandela température ya émission ngunza lutete to bela mpenza na suka émission na biso moi liloba esuka pona émission mokolo mwa lelo to bandi pe to liki ke sujet na biso indépendance to ko continuer yango atape na bino na bangunza pe mususu mikolo ya liko moi liloba esuka pe boko pesa numéro na bino ya téléphone po te bande ko balandi bino à chaque temps ngunza lutete ko pesa numéro na téléphone bozwa bobenga bo continuer ko benga bango pona ko landela mituna pe ko komela bango ba koyanola bino moi liloba esuka pona émission mokolo ma tondo mingi ndeko mopanzi sango lokola bolobi pona mokolo malelo nde bongo na mokolo malelo liloba ya biso ya suka kozala ete bandeko bayindo esengeli basosola ezali hasard te na tango oyo bandeko bangunza batelemi elongo na ya bango mutu mfumukusu kia munzala mpana na ngola oyo bazali kolobela bongo banso na bisika tozali tozonga na bokoko na biso po ekomi ne tango na biso babi esengeli ko profiter tango ezali bongo tango tosala raté te eza tango oyo biso mindele tango bango bazoko bunda na kuna biso awa to se organiser tango biso tozoko pesa bino message ete bonzambe tozoko kolanda eza ya biso te alors boluka bososola bo juger nanu te mais bo ya pene na biso po boyeba nini yango nde tozolakisa pamba te message ya mfumuki mbangu ezali oyo yango bomoni ete tokomi na tango ya bosolo mfumuki mbangu aye na bosolo mfumuki mbangu na message na ye azali kotalisa biso nzela nini tokolanda numéro na bino ya téléphone numéro na biso ya téléphone na bandeko oyo balandi esala yo pasi ekosala yo pasi te pamba te ezali bongo intérêt ya biso bayindo bokobenga biso po bokoka kozwa bongo bososolo ya malunga na nzela ya singa 081 375 22 88 obandela lisusu ngunza 081 375 22 88 wana bongo bakozwa biso tongo midi poko matondo mingi na bino bandeko balandi émission bayindo totelema kaka ndenge na ebandela émission totalisaki bino ke émission bayindo totelema objectif nango ezalaka ya kolakisa moto moyindo esika auti esika komi na esika azali kokende yango wana ntina émission botala babuku oyo mibale ezali bamakita mindele basala uta kala banda 1888 oyo ezali charte des impérialismes oyo ezali discours ya roi Léopold II na kati awawa basali basystème atako bango bakufi lolenge kani bana ya bana na bango bakomaintenir Afrique na misère to pe na pasi awawa ti ndenge tosambelaka awawa kosambela wana ezali ke mundele nde moto atikela biso yango mais eza selon nzambe te tata mama oyo yoki biloko ya boye soki esolololo ezalaka alingaka azala ndakisa moto ya liboso ya malamu ya kosalaka malamu mpo kendaka lola oyo tolobi ke la charité bien ordonnée commence par soi-même mais mundele aza moto azosala manduki oyo lelo ezoboma mokili mobimba soki lolo ezalaka seke lolo eza te azolinga nalalisa biso pongi nde tata mama olandaki biso numéro ya ngunza lutete ezali 081 375 22 88 081 377 375 22 88 so bobengi ngunza lutete boko continuer masolo oyo nde tata mama esika ozwaki biso kimi ya nzambe kokozala na bino tokutani na poso oyo ezali koya
ya mabele loposo kwino tobu ndenge tobotama tinde tokomi boye toyebi ke Fumu Kimbangu abotama le 12 septembre 1887 mais lelo Fumu Nkutu na bangunzo bazokamba na bango na kati ya région africaine bayeli biso date le 9 mars 1889. Nzambe azali losambo te kasi Nzambe azali mosala. Po lelo nzete, nyama, mbisi, mabele, nyonso ezali fruit ya mosala. likambo ya mabele